Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Omoni nga naye kozwa mayele awa. Naye kozwa mapamboli. Sikoyo lokola nzela eza polele, bino ba ndeko na ngai nde nga natieli bino motema bopesa nga makasi. Oyo papa asengi. Mokolo ya le 20 decembre moto atikala na ndako te. Bomoni lelo mvula ebeti mais biso tobangi yango te hein? Ezala pe bongo mokolo ya le 20 decembre. Po nalobi na bino banguna ya Congo batelemi, bazali ko s'activer makasi po babebisa likambo oyo ba Congolais balingi basala le 20 decembre. Esengeli totelemela bango. Bango bamesana kobanga peuple. Bakosaka biso neti sikoyo baza kokosa biso, baza pe na ba candidats na bango kati na biso ba 26 candidats.